bandeko babolingo mbote na bino baibo misana kulanda chaîne na biso ya www.zoomelmail.com lelo tozali na esengo mpona kopresente bino ba émission na bino oyo bomesana kozela ngai papa Roger Babo lelo na kopresente bino ba émission oyo bomesana kozela mokolo na mokolo mpona kotalisa na bana ya Congo eloko nini oyo tobombeli bango. Na une responsabilité mon néné na chaîne ya www.zoomelmail.com pour na côté ça na ba pepe congolais vérité tombo solo un nini estegeli na biso bana ya mbonga toyeba esika oyo bato bazali ko kangela bato misu to bazali ko koebi sa bato ba makambo oyo ezali ndenge wana te ebongi malamu ete biso bato ya Zoomelmail to tombola mongongo peto lo bato la kisabango bo solo po ete mboka na biso ekende liboso po ete ba pepe congolais bayeba eloko nini tokoki kosala po ete nyonso tu ezali kaka mpona lokumu ya mboka na biso po ete ezali esengo mingi mpona kotangusa bosolo na kati na biso ba diaspora congolaise oyo tozali libanda ya mboka na ntango oyo bozala kaka bisika bozali nde bokolanda basango ya www.zoomelmail.com. Bandeko babolingo mbote na bino baebo mesana kolanda Radio Zoomelmail. Bandeko babolingo lelo tozali na esengo mingi mpona kopesa bino ba emission na bino obomesana kolanda mokolo na mokolo. Lelo tobombeli bino nini bandeko babolingo? Lelo tobombeli bino emission oyo tolingi tomeka nanu kokwesa maske oyo ya opposant monene oyo biso nyonso toyebaki na kombo ya Etienne Tshisekedi wa Mulumba oyo bakongole bazali koloba ete yende azali espoir ya bakongole yende azali moto soki azwi mboka changement dans 2 jours changement dans 3 jours mais ebongi malamu tomeka nanu kokwisa maske oyo leader ya IDPS oyo alatela biso ba peuple oyo azali na yango mbula na mbula oyo kaka travers masque wana biso tozali koyeba ete yende moto soki azwi mboka akosala makambo ndenge na ndenge me lelo tolingi nanu tomeka nanu kolobela personne ya Etienne Tshisekedi wa Mulumba tokwesa nanu maske oyo azalaka na yango po ete bato mingi balobelaka kaka Etienne Tshisekedi wa Mulumba ntango azali na maske na ye nde bato bazali kolobela personne ya Etienne Tshisekedi wa Mulumba me lelo biso tokomeka nanu kolobela personne ya Etienne Tshisekedi wa Mulumba sans maske na ye parce que ezali na maske ya Etienne Tshisekedi ya Mulumba oyo alata ba peuple congolais bazali komikosa a travers maske wana me lelo oyo tokomeka nanu tolobela bomoto na ye sans maske oyo azalaka na yango pe tolakisa nanu ba vérité mosusu ya mike mike po ete peuple congolais ameka nanu kokomprendre Etienne Tshisekedi wa Mulumba oyo balobaka ete sauveur oyo balobaka ete libérateur oyo balobaka ete yende Moïse mais tokomeka nanu totala soki ya solo ye azalaki Moïse oyo biso ba peuple tobandaki kokanisa na moma wana pe tokolobela ba makambo mwa mingi oyo esalamaki na ntango ya deuxième république oyo biso tozali kokomprendre te pe tozali komona ye mwa flou pe toyei kokomprendre ete Etienne Tshisekedi est égal à Mobutu me nayebi ete na moma oyo bato mingi bakokomprendre te eloko nini oyo tozali koloba mais tosengi na bino bozala kaka branché esika bozali po ete kala te tokokwesa maske ya Etienne Tshisekedi wa Mulumba oyo bato bazali koloba
yende libérateur, yende Moïse, po ete bazali ko mona ye à travers masque oya lateli biso ba peuple congolais. Mais si ko to kolobela bo moto na ye sans masque na ye oyo a mesana ko latela biso ba peuple congolais. Na tango oyo na ko senga na papa botamba kuna na régie, tiela biso mo loyimbo moke e bongo na sima na yango nde to kota na kati na masolo na biso na oyo etali bo moto ya Etienne Tshisekedi wa Mulumba. S'il vous plaît, papa Botamba. Katsonga fidèle wa Mulamba. Bayende wa mère Kapi, ne mère Baka. Passima
Pati Bas. Song of Baba, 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 Baba.